Bonsoir, bonsoir peuple congolais. Bonsoir à tout le monde. Vraiment, nangaito solo la maman mukelelo. Excusez. Nangaito solo la maman mukelelo parce que makambo tozo vivre na masolo ya mboka na biso. Na prometaki peuple congolais que to solo la lelo na pokwa. Donc na kosepela mingi ke bandeko bengaka babenga penda te Clarisse benga penda te tolanda oyo to kosola lelo na pokwa lelo parce que na pesaki rendez-vous to sola lelo na kosepela pe na bandeko bochaka ba j'aime parce que na moni ba kapispiangu ba bandi déjà so ba moni vidéo ba intercala rango ba kotaka ba signala mabe donc bandeko nyo tozolanda lelo na pokwa lelo to meka vraiment ko partager ka mbala moko pe ko tiaka ba j'aime to solola makambo to solola awa eza makambo na biso apareko eza makambo na biso apareko tango eleki mulai to vandi kimia na kanisa bandeko nanga boyebi yango bien na bokebi soki bozana matanga bato basesengana te makelele ezalaka penda te boyebi yango bien na bokebi soki bozana matanga bato bazalaka na kimia biso ozalaki na matanga par respect na biso babantu so matanga eza na se en tout cas bato bamesana te koloba to kosala ba pagaille inutile lelo na ye pendant na solisa bino na ndenga bien toyeba qu'est-ce qui se passe nana zo sala nini Clarisse la dernière fois nana zo sala nini na masolo na biso o ya pareko bolimbisi mwa dérangement moke na ndako parce que boyebi kaka ndenge ezalaka so ozo solola na ndako mwa bamakeyela mike ezanga te en tout cas bolimbisi bandeko na ngai esali biso mwa tamulai tozali na matanga boyebi ke totia ko perdre mutu munene oyo azali na kombo ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba vraiment tikaki biso espoir na biso o tozalaka nango to tozalaki nango ezalaki papa Honoré Ngwanda oyo alobaki na biso akomema biso tina bon port mais lelo Nzamba sali ndenge ya kosala po lelo oyo tozala na ye lisusu ngwana bandeko to decidaki ke tokoya kosolola lelo na kanisa biso nyonso toza awa o bokolanda ngai ya rien de nouveau o toko expliquer batu makambo nyonso ezoleka biso nyonso tozali au courant toyebi ba désordre oyo ezobima na kati ya apareko ezali ngomba ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba boye makabandeko parce que bakata biso te apareko ezali ngomba ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba boyebi papa Honoré Ngwanda azalaki nani asala nini na mboka na biso asima ba poste nini na mboka na biso kubanda bazalaka na kondo Mobutu na ndenge Mobutu akenda tika biso na ndenge atikalaka azwaka relève alobaki kotika te ako continuer likambo oyo ya bitumba mboka na biso ndenge mboka na biso ezali occupé bandeko na ngai bino moko boyebi papa Honoré Ngwanda bundi na biso elongo pendant ba 24 ans oyo bundi na biso pona libération ya Congo pona ba problème ya Congo boyebi be fort nini to fournir boyebi nini yo to sali na koya ko compagnie papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba losako mama Kati losako ndeko Nguvulu losako mama Angeline vraiment toye poto solo la makambo ya Congo tolobela makambo ya Congo nani azosala nini et nani azoloba nini na kotira attention na peuple congolais ke botia yango na mitu na bino koloba te ke songo moto azolela makasi na matanga azo komi bamba na mabele na matanga
que moto wana nde yende mutazana mawa makasi koleka bato nyonso bazana matanga wana po tomoni likambo ya Pareko lokola tobanda kozela bokundami ya papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba lokola tobanda kozela 40 jours ya papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba ndenge ba culture na so ba bantu ezali soki tokundi après tokovanda lisusu na bokuya au moins 40 jours après nde tokosokola mai na 40 jours tokozongela ba activité na biso normal yango tovandaki tobanda koloba te mais chose qui est grave to remarqué bato ebele na tokundi papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba te makelele bandi ebele bato balobi basali ba réunion basali ba conférence ba makambo ebele bele mais lelo oyo nde toza boye sikoyo 40 jours presque si toleki yango etikali na biso s'organiser lisusu messe mpona 40e jour na ye oyo ekolobama bandeko mpona koleka na maboko ya likambo nga na ye lelo toloba vérité est ce que boyebi yango bien peuple congolais ke papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba azalaka koloba mingi ke moto oyo akosakana na Pareko na ye akomata ye na mokongo toye po tosola makambo ya Pareko ya papa Honoré Ngouana Nzambo kwa Tumba tokosolola pe makambo ndambo ya Bokechu ndeko Bokechu tokosolola pe makambo moke ya ndeko Chura Mboma na oyo azoloba pe tokosolola pe makambo moke ya bambuwa oyo babimiseli biso oyo bazosala batak sans recul oyo bazwa koloba peuple congolais azokanisaka bango nde mutu baza na monopole to bango nde mutu bazoloba vérité mais apparemment eza bongo te yango na lelo nga na ye mpona zongisela bango baréponse mpe mpona lakisa peuple congolais ke eza bongo te bato bazwa koloba eza bango te mutu baza na monopole eza bango te mutu baza na vérité ya Pareko eza bango te mutu baza na mpifoto fongola ya Pareko na maboko na bango yango na ye lelo tosolula parce que bakomi bavictime kaka bango mpe lisusu bakomi kosala neti ke bango bayebi ebele kaka bango bakomi koakize bandeko mosusu alors que mabe makasi eza nde na ngambu wana bavrai ndoki bavrai miyibi baza nde na ngambu wana yango na ye po tosolola yango parce que koloba teke soko moto akangi monoko na ye avandi nde moto wana aza na tort na ye lisusu kosolola mwa moke tokolobela makambo oyo ya papa Kasavubu premier président na biso ya Congo de Ntotila premier président na biso tokolobela pe makambo papa Kasavubu ndenge mwana oyo Francis Kalombo aye kofinga ye inutilement gratos comme ça réseau yebani te alors que biso toza na droit kolobela makambo mabele na biso toza na droit ko choisir nani akoza président na mabele na biso et tant que ba congolais et tant que peuple Congo donc jamais biso tolobi makambo na biso bino boyemba la moko te président Kasavubu basala boye mais qu'est-ce qu'il y a à voir entre président Kasavubu na Moïse Katumbi aza na ye mupaya azata na makila na biso moko te usurpateur lelo kutu aza na chance ke azwi bambongo na mabele na biso abomi apiller mais lelo tozomona ba Francis Kalombo parce que bandeko likambo oyo papa Honoré Ngouana bandeko koloba yango maintes fois que ba Rwandais to ba paya ba Ugandais ba Burundais ba bossa na bana na bango te bisika bazali donc peuple tout wana ba bossa na te esika bana na bango bazali esika nyuso batika ba maki na bango ba bossa na bana na bango te et aspect wana pe tozomona yango même biso moko na kati ya Pareko eza na bana mususu pe baza na bana ya baspe wana bauta na ngambu wana trop de nyoka na kati ya Pareko yango lelo toye kosolola mpona kobanda bandeko na kobetela bino lisolo ya Pareko nga na koti na Pareko navandi moke na Pareko na koloba na bandi na Pareko na 2006 navandi moke na Pareko ndenge ezalaka kokoti na eloko bandi kopusana naye kokoma adjoint donc urbain na kati ya Paris awa naye kokoma représentant adjoint ya urbain Île-de-France na tapé au moins 2 ans, plus de 2 ans peut-être
Et ko sala ke na ko zo place ya urbain na mutu ya urbain na ko taper sous plus de 5 ans na place wana to réaliser o to ko réaliser bande ko na ngai to sobi to ko somba to sali ba dépense to ko sala ba dépense to se pumona na ba ndenge nyonso to voyager na ba mboka kili pona makambu ya pareko to tie mituka na biso na ba place to zui ba carte bleue na biso to kotsi na ba place ba mbongo na biso ba poche to bimisi mutoki na biso to bimisi to sensibiliser bato pona pareko wana. Donc quelque part na kolo ba lelo oso na solo bila makambu ya politique na kolo ba nazaki mwana na kata pareko na koli na kata pareko bongo sikoyo makambo biso za na kata pareko nani yango ako ya ko expliquer biso awa na kata pareko likambu ya pareko soki biso moko to abaye to botami na kata pareko na kata buta ko expliquer biso likambu ya pareko azate po biso nyonso toyebani do toyebani pena bien nga nazala irube na Île-de-France da yebi bizaleli ya bato ebele moko na moko babisala na bango ugwenge na bango lokuta na bango mobulu na bango kotiola na bango motema mabe na bango likundu na bango na fana na urbain Île-de-France toyebi comment bato ba fonctionner na urbain Île-de-France. Alors bandeko lelo na ngina ko lobake papa no retanga kufi awa nako bandana na muto bazo benga pen oto bengi na kombo ya Candide Okeke parce que na ye awa bandeko boye bake na sana problème na Candide Okeke te mais na sana problème na bizaleli ya Candide Okeke na sana problème na mabe oyo Candide Okeke asali na kati ya pareko parce que bokanisa te ke soki tozoloba te ke tozobanga non tozobanga te bokanisa te ke soki tovandi na kimia ke topesi bango raison na ba oyo bazoloba to na oyo bazosala bana raison te apareko ndenge boyebi yango apareko ezalaki na 4 cofondateurs misato batiki biso bakufi mutu asuka uto kufa wa papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba moko atikala ezali papa Ebama bandeko na ngai même biso oyo bibali oyo tozosala na poto atoyebi eloko ni babengi intérimaire bandeko mibali bazala ebele mwasi ka moko tango papa Honoré Ngwanda kufi balobi bon il faut que tu mutu moko azala po asima masolo en entendant so ba ebisio en entendant et le bité que ba chiki yo na libela so ni pe ba ebisio que zala intérimaire et le bité que yo komi na CDI ya libela to yebi biso yo so saka ba misala to yi chose grave mama Candide oyo bino bobenga mama Candide moto lokola papa Honoré Ngwanda kufi Candide Okeke azalaki urbain azalaki pardon dircap pardon na bosani azalaki dircap ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba. Donc ça n'a rien à voir na constitution to mouvement ya pareko bola nanga ibie bandeko soki na comprendre te boye bisanga ke o comprendre kité mais ngana yebi directeur azalo kwa mutu moko azali privé azalaki directeur privé ya papa Honoré Ngwanda parce que kozala directeur ya mutu so ko engager yo te na instance nyonso ya lingomba ya pareko mais bandeko na ngai dirika po azalaki Candide Okeke na pareko azalaki kokota partout, je dis bien partout, abanda ko se manifester partout alors que c'était pas ça rôle na ye ko s'impliquer na makambo nyonso. Bandeko lelo nga na yekolo balabino étant que ancien urbain ya Île-de-France oyo pe na bimisa bambongo nanga na sala pe bamakambo nanga na kamba pe bandeko ebele to tambusa pe masolo ebele, donc naza na droit ya koya koloba étant que ngwandiste étant que membre ya pareko pona pareko ba yebisa biso balongolaka mutu te. J'ai le droit aussi ya koya ko réclamer o eza ya mabe na zo mona na misu nanga. Donc bandeko
yango lelo nga na yeli poto solula na ye pona expliquer bino mabesa wapi lelo papa Honoré Ngwanda kufi apparemment biso sofana ki calme mais à ma grande surprise na ko remarquer que Candido Keke batie ye balbi ke boyo zala wana okamba mais Candido Keke azo parvenir même koloba ke liwa papa Honoré Ngwanda taliete donc pona ye azakuna te et ça ba vidéo ma na lo ba bino ha tona bekria ke ya azakuna te na liwa ya papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba bande ko na ngai tozala ba ime moto bo voye ne temps molai soit disons za ki diricap na bo sali na ye comment ya ko kufa obandi ko organiser ba réunion obandi ko lo ba makamu so il fallait pas lo bande ko biso to se pulmoner tozala ki soki likambu bo sa likambu ngai to kena na Sénat ba bisi biso ba bibo ba tozala na Sénat il faut bo bibisa moi mbongo pona ko lesa bato ngana yebe makambu wana te mutayele na makambu wana ndeko oyo na kombo ya Dogabi et pona ko yebisa bino na ne bandeli pobo comprendre et pas itozo kende na pas ito wuti ndeko Dogabi akomaki territorial na Île-de-France dans la France akomaki territorial mais pas comme territorial ngam na plaidaka ke botela ngai poto tambusa masolo to contrôler province nyonso ya France ndeko wana akomi na place wana territorial abalokeli ngai na komi o mabata ngana longwa po ya tikala wana alors que ya zalaki territorial ngana zalaki na nga urbain ngana sali tout po batia wana mais ingratitude o balobaka ingratitude eloko mabe ndeko akomi contre ngai donc abalokeli ngai bandeko na lingina banda o expliquer bino muke po bo comprendre et pas ni to wuti et pas ni to zokindi bolinga bo comprendre bien parce que ngana zalaki urbain ya Île-de-France mama oyo bobenga mama na kombo ya Candido Keke ya zali mwana mwasi apparemment mwasi nyo saza déjà maman mais mama oyo atikali ko sunga lingomba apare côté bandeko asana misalo asalaki oto ko niye yango te mais ko sunga lingomba apare ko ayaki te po sunga lingomba apare ko ayaki peta sunga papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba parce que faut to ba vérité biso peuple congolais donner les éléments mabe to linga vérité te somme tazo biso vérité akomi lo mabata somme tanga lo bano vérité akomi mutaba problème mama asali misale belé ya mabe na kata pareko na koloba nyoso te mais na koloba ndambu po comprendre po mama azo lela asa ko gango on dirait que non yé Candido Keke mutana monopole ya malobato yene mutu ayebi belé yé mutazo ko sala net ka komi victime po peuple congolais nyoso basolanda ye ba mona que non mama o nde mutu asa victime te peuple congolais za bongo te mabe belé za na kata pareko mabe belé salami na kata pareko eza mama wana bobenga ka Candido Keke bato ebele balongwa na pareko balongwa pona mama wana Candido Keke boyebi bien que ba misu bazaka na courage ya koya koloba te na miso bato ba misu bazaka na courage ya koloba te na miso bato mais boyebi ke bato ebele balongwa na pareko eza mama wana Candido Keke même nord lingomba obozoyoka e nord o esalama ya ndala wa ndala c'était pas ça objectif na bango mais ba kosa bango basakana na bango parce que ndala wandala sengaka papa Honoré Ngwanda lokola ngana za vice na yo tika ngai na ba réunion mususu ngana représentaka yo lokola yo mona na kate mais ekomi ba balusa masolo parce que pourquoi sengaki yango so boza na conférence boza na réunion likamunyo so Candido Keke azali présent tout le temps Candido Keke aza présent na makamunyo so bongo vice président musa na yeni ndala wandala. Donc, comme on dit trop, c'est trop. Il y a un président, Ndala Wandala, Bandeko Senga, et pas à Mokonzi. Mais Nebo Yebika, système Bandoki. Oyo candidat ça, là, toujours. A Bongola Maïvino, et comment Bandala Wandala, comme il y a un problème, il y a un ça là qui est bon. Bandala Wandala, Bayeko Kende, na Kanda, na colère, wana. Bakeko ça, les logos, ya Mbang, Mbang, ya un bon, même, et non, on est téné, ça, bien bien.
pour nani ezaki makanisi na bango te bokomona bandeko Didier Tambe o azalaka na biso azalaka na Angleterre aye awa azonga na Angleterre lelo soki lelo bandeko Didier Tambe balongwa basala ba lettre ba démission toujours c'était babizali ya ba maman ne tamboli na bango na ndenge banda ko sala masolo alors bandeko na ngai lelo to meka ko se comprendre bien soki lelo pareko ba maman baze belete na pareko to ba maman balemba bavanda bango nyonso na bakenda pona candidat keke soki baza na vérité baya baloba nani azwa problème na candidat keke te et puis candidat keke abana ko bosser pona nani misala bana ko sala pona nani parce que kaka ye azana ba problème ba tout même ngai na longwali na urbain toujours c'est elle en complicité na ba bouffon bazana bango bolimbisa ngai lingomba ya pareko eyaka pour la libération mais papa norongo na bana ko bana sali yanga bino pe bo sala oya bino c'est pas dit que yem tazeka na monopole fa libérer Congo mutu musupa kwa uta musika pa yepe ayebo libérer Congo mais bato bele to sala na kati ya pareko biso to sangisa ba mbongo tozo ko se pulmoner mais ba mbongo na biso zalaki ya ko salisa suki ya kabelo donc suki ya candidat keke au foutre la candidat keke ndaku au sombele ba ministre na ya lata c'est ça mbongo na biso pareko to bana ko cotiser bisike bana ko keni bakoya la bino ba bisi bino boya bo pesa cotisation problème ko eza na terrain toujours makamba terrain misusu papa no rengwanda abanda ko yeba yango te et mutana fabriquer biloko na nyoso ezali candidat keke soka zumbo ngarenye nango toujours likambo eza na terrain bo bimisa mbongo ko fabriquer ba biloko wana to yebi yango c'est pas que parce que to vandi to solo bate bato ba mona biso lokola ke no to ba yuma que to yebi ko lo bate ou bien to zo banga candidat keke azobanga sa biso te mais to vanda calme parce que to zaki na matanga siko tango koki to loba to koloba muke soki ba yena droit à réponse au bazana ngo so ba bimisi to bimisi mususu po ba makambo ezebele lelo e bazolo bila likambu ya Delphin Zaki oh boyoki bino moko ondio bimi na kisasa oh mungwandio azolo bila makambo Delphin Zaki na secrétaire général Patrick Lukika nana tini mungwandio na ko sala ba vidéo wana un peuple congolais mungwandi wana bandeko na ngai soki bozoye bate les mêmes mungwandi wana lobi na bodio uti kisasa lobeli Lukika alobeli na Delphin Zaki soi-disant ya sa mutu aner soi-disant mungwandi wana ayebaki masolo sa mai ya lobi Delphin Zaki ko yo ko matsa makamwa na likolo te abadi otangela biso madame oyo azalaki na ambassade ya nani ya Gabon keliwa mokonze utaki kuna Delphin Zaki ayebaki yango te mutu boye bakanga na makala tout ça baboba rona biso type pour la zo rencontrer bande konanga bango bazali bato ba uta ko sa classe sika tango bazui bango na aner bango bazali bata immigration les mecs quoi ça le audio wana zo lobana azalaki mutu ya immigration azaki mutu renseignement te lokwa ba papa no rengwana ya archive siko ye sentiment nini oyo banda no rengwana kufa sentiment nini zuye po ya koloba lelo peuple congolais sentiment nini zuye ye aya ko bibisa ba masolo na lelo soki azaki mutu renseignement pourquoi asignalaka papa no rengwana te et pourquoi ça na place de Delphin Zaki te pourquoi bimisaka masolo musute po lelo ya koloba ba wana nyuso zali ba milu oyo ba che ba mbua oyo kanino keka bimisi partout toyebi ba mbua oyo kanino keke abimisi partout toyebi bazo sala ba attaque sur tous les fronts po mbua ndio na lelo zo bimana bimi pa matin aza muta immigration a okosa biso te kaza muta renseignement na ranger bolo ba papa no lengo na nzambo kwa tumba to na ba ranger ba Delphin Zaki aza mutu ya immigration ya bana ko tala ne passeport pour kota na frontière na DGM na biloko na ba aner wana mais aya ko kosa biso te ke ya zaki mutu renseignement nenga zolo bana na moi sérieux wana ba vérité monsieur Zali soki a continuer a koyoka ba vérité on nano ayoka te et a kanisa te ke toyebi donc bande konangai lelo tozo mona bato yo candidat keka zo tinda na réseaux sociaux bon ça attention parce que apareko
eza lingomba ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba. De son vivant alobaki oya ko sakana na pareko na ye akomata ye na mokongo. Oyo kandido ke kazo sala eza ko sakana na mémoire ya papa Honoré Ngwanda. Eza ko salir mémoire ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba. Soit disons zalaki du cap na ye, au travail na ye. C'est comme ça on fout la mémoire ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa Tumba. C'est comme ça on va valoriser mémoire ya papa Honoré. Ozo wele la nini kandido keke. Soko yo vraiment oza na souci ya makambo ya pareko. Mais balobi to ke na congrès. Soko yebi kozali sûr que yo mutu falo zala wana po yo ba simbisio ka muke. Otombo ki olingo zo batonyo so boma bango. Mais soko za siro olingo za la présidente ya pareko. Mais yaka na congrès yako loba makambo za nango pesa vote na yo. Peuple a voté yo aza na kata pareko. Congrès au Kimi Sabino na nini? Congrès au Bang Sabino na nini? Hein? Tozala na Paris, tozala na permanence, to futa kayango. Tranquille. Boye bo sakani l'esprit na biso bo lié ba mbongo. Le couteau boyaka na pareko. Et comme yo, lelo na minuit, il faut placer Kangama. Un peuple congolais. Lelo aujourd'hui il faut permanence sur Kangama. Ezalaki makambo papa Honoré Ngwanda te tatindaki boya boloba makambo ebele na kombo papa Honoré Ngwanda même isusu papa Honoré Ngwanda yebaki yango te même imelo batu babana ko tindila makambo ya papa Honoré Ngwanda ezalaki email oyo kandido keka fabrikaki ndenge kaka bomoni papa Honoré Ngwanda kufi mais Facebook na ezo konye ko fonctionner mutabana ko sala Facebook ene zanani ezali kandido keke email ya papa Honoré Ngwanda alo to bana ko mona to tindila babiloko e bana ko komona maboko ya kandido keke yamana ba bana mona ke soko sali likambu e ko zala ni le sans effet o sengi eloko bi olobi likambu ba ko sala eloko te po kandido keke mutazo décider soko ko bloquer to ako fongola to ako pesa c'était ça bande ko na ngai e ba ba so so biso ko ba bébé ti moko bondire to yebi makambo wana te to yebaki makambo wana nyosu kandido keke Asana droit à sa capare na pare ko point ça a été ba tcheke interi mi bala mi bala bibo yo ko za mwa so za moko le ka aussi mama solo mais boni boni kandido keke akomi bisika wana kaka teke ba simbisi kaka bongo aba na ko yebisa bino na kota ki réunion moko ya Zoom ba so ba za sincère ba yebi na zaki na réunion wana na matoi na nga na yoka kandido keke azolo ba ke azali full ba sunga ye na ba moyen pour faire continuer musala mokonzi atiki amitié mbala moko full do mokonzi apareko intérimaire na yoka ye et azala ba biloko mususu alobaki ke mokonzi kutu chance banga ba bomile na kata ndako et restement to komaka fa to suba dossier zaki na mesa ngana yoka azolo bango bandeko oyo bazalaki na kata Zoom wana ba yebi makamuna azolo ba ndenge nini kandido keka yeba banga baboma mokonzi na ndako ndenge nini kandido keka yeba yeke no oto komi to suba dossier oya soki ba dossier wana nani wa komaki avant soki ba dossier lelo kandido keka ngalo bakeno ba ya Jover ba mbika ba tubale ba 200,000 mais oya zalaki na contact na François Beye zalaka nani c'est pas kandido keka mtakina kuta na François Beye deux fois hein un peuple congolais oya kena kuta na François Beye deux fois c'était pas kandido keke bon boni kandido keke siko akoya ko expliquer biso ke oh non baba liembongo bazimbo na kanala François Beye 200,000 bon ayebi on ndenge nini ke bazwa ki mbongo na kanala François Beye ba ndeko na ngai mensonge mutazana contact na bato wale za ye mutazana contact na François Beye soki mbongo balie donc ezalaki na maboko na ye mutapesi yango kandido keke alors likopana yo azosala na mike bandoka mike na kandido keke ti arrête donc tika parce que apareko eza ayote nous tous on a le droit na kata pareko soko lingo za na mokonzi na pareko yaka na congrès et pas to ndimela yoko ya oza mokonzi na pareko yaka na congrès maman pourquoi zo lingo sala babiloko okanga loko na mouvement na makasi Honoré Ngwanda zaki mwana na hauteur apareko eza ayote il faut otika kombo ya pareko kandido keke
apareko eza ya yote. Oza na obligation ya kotika kombo wana ya apareko koko tambula nango te. Parce que départ na o déjà za mabe. Ozo fonctionner déjà mabe, o saboter bembe ya papa no Rwanda. Départ na za mabe. Kadi no keke dira yo to yebi yo na kata apareko so na biso mobile na yo. Candido keke banda yo vani na kati ya pareko yo osio la biso mobile na yo papa no lengo na kufi lelo boye Clément Kisuka zo bima po mi la kisake yeba lula ka yeba linga ka yo Clément Kisuka oza nani Clément Kisuka oza nani yo Clément Kisuka eloko nyo yo so sala na kati ya pareko eningisa mokili yo Clément Kisuka pona wego lo bakeno Luki kazali moninga na yote. Yo za moninga nani? Tu es qui toi? Oza nani? Clément Kisuka. Oza nani? Bile bolibo sakana na bato ha? Bolibo sakana na bato na moni. Biso to bebisi ba mbongo na biso, ba energie na biso. Pona ningombo ya pareko. Lelo Clément Kisuka yo so bimo ya koloba. Oza nani Clément Kisuka? Oza nani? Et puis ko kansate ke so yo bimi balinga ka na Candido keke koza yo moko za pe yo moko te? Ozayo moko to ka ibadinga musute balobaki pe ozayo moko te Clément Kisuka kwa ko sakana na batu te molai to yo muto za le plus beau non ko sakana na batu te par quoi ça yo te yo ke na kisasa na tina ko na kisasa Clément Kisuka donc bino ba mbongo na biso ya pareko to zo cotiser pour na misala bino bo liaka nango bo melaka nango bo lataka nango bo kena nango ba voyage bambongo biso to kanisa ya pareko bo sela ngo ba meshi na bino bo futi na ngo bandaku bo leta ka bo liaka nyoso tu on sait to ebi makam bo saka na batu te bo saka na batu te soki Candido keke misala na ye makamu ne bebaki aya ba mikanda auti ko so mikanda na compte ya pareko en 2017 na ba parana na ye alors boya mo saka na biso te to vandi te parce que to sa ba yuma to za komona to za kotala apareko wana ekokufaka te soki olingi te tu dégage koyela biso busoba na kati ya apareko te Candido ke kosali bamabe ebele olongoli bato ebele na apareko donc yo Candido keke soko moto wana aza na nsima na yo te aza mutu moko ya kolongwa pembeni na yo soko omoni mutu azotravaille na vérité epa na yo Candido ke koaccepte mutu wana jamais. C'est ça le programme na yo yango wana. Alors bana ko sala pona nani? Makam na zolo Candido keke oyebi, nga na sala interview na yo. Mutabana ko releva ma bana ko koma yango ezali mama net. Mama net akoma 4 pages, nga na sala mona yo Candido. O comme ça pas mokonzi. Pourquoi mokonzi azongela nga ite? Pourquoi mokonzi apesa nga réponse te? Po biloko ezalaka na kati yo préféra ko vandela ko. Oyebi? Oyebi Candido keke. Candido keke bangisaka batu te. Oza mwasi lokola basi nyonso. Bato nyonso ya pareko bazala na nga na manako kama na manako yebisa bango oza mwasi lokola mwasi nyonso. So na likaba koloba na koloba na yo. Osala nge loko te. Oza pe na loko te. Po na za pe na basi ka nenga oyo zali. Na pe na ye na ndako ka pareil. Mwasi pe kaka. Atiaka pe mesh. Alors quand il a battu ma chère, pamba toi ko tira battu makele les angatina awa. Apareko eza yo te Candido keke fais gaffe. Okotika kombo ya pareko. Apareko eza ya yo te. Mokolo na ngalo baka mutu ko sakana na lingoma na ya ko matena mokongo. Apparemment biso nyonso tozali na ngabu ya papa ebama. Le vrai apareko esika ezali. Et pas il fondamental moko atikali. Et pas biso tozali. Donc botika ba jero bozoye la biso ya pareko. Ba message bon waka batuna baki sasa botala ba vérité musu ezali ya ezo bon mamananu po to ko bimisela bino ndambu oyena busoba to bimisilo busoba no ndambu oyena busoba to bimisilo busoba no ndambu ezali Candido keke soki boza ndenge botakaki ndeko landu il fallait bon meke pa na ngai il a fallu bon meke pa na ngai ndenge botakaki ndeko landu ingeta il a fallu bon ye pa na ngai po minduki ezali bokozwa bosaka na batu te so bokanisi bato nyonso bayaka balinga mokila na sa makolo c'est pas tout le monde c'est pas tout le monde et na prévenaka bino ke banyama nyonso ezalaka kolia te na nzamba to na mai to bosaka na biso te
to nyoka bina kata pareko donc boya la ba jeune bino bozo na ngote osana posa pareko yaka na congrès kune pas to komona mokito na sika oya kokamba biso kune pas to kosoba instruction ya sika kune pas to kobongisa makamba sika oyo yo kandi lokeko bana ko bebisa oye ko comme ça tribalisme na kati ya pareko oponi ba ndeko na yo ranger bango ngabo benga ngabo ebisanga ike au déborder phase ma mama na bino botie wana ba secrétaire général wana baza be colonie pourquoi lingomba papa no ngwanda yebo kazaki raciste te yebo kazaki tribal te pourquoi bino bo bana ko sala makampo kaka tribalisme za nakata pareko pourquoi hein candidat keke il faut arrêter à pareko eza yote biso nyoso to sala ke apareko wana sala et fondateur ya pareko o akufi atiki apareko moko atiki ngo bibalete bo tripoter ba dossier na bino nde bozo tripoter bo balula makambo na bino bozo balula ya mikanda mais cofondateur azali moko atikali papeba soto oza na posa ya kozala mokonzi na pareko toke na congrès po après congrès toko salela lisusu vérité et respect parce que faut ba respect comme en akati faut vérité et zala qui a fait quoi après congrès toko ba tia mokonzi sika il faut vérité payer qui a fait quoi et respect à batu bokoki ko so batu te ko mo bana na bino ko sakana na batu yo to yeba mbali na hote kaka na mbala kataka boye pa papa no ngona kufi Clément Kisuka bimi Clément Kisuka zanani asala ni na pareko koyana ba arrogance pole zanga tsina ba makela pampa Clément Kisuka zanani ha na muninga na bino te ko sakana ngate yo anzambe Clément Kisuka yo zanzambe ha ozanzambe ba papa no kutu ba ki ba lion lelo papa no ke atiki biso boko yo Clément Kisuka zanani ha olimo osala ba arrogance pole zanga tsina zanani yo zo voyager ba viona ba mbongo na biso apareko Pour ko lié ba mbongo na biso pareko bozo lata nango bozo sombela nango ba biloko bozo futela nango bandaku to yebi alors boya ko énervé ba tuté so ba to vandi calme bo sanga na milimo ba tuté lelo oyo bandeko moi bolimi ici lelo oyo to ko mona ndeko na biso Churamboma azande kona biso azalaki na liboso azalaki côté mususu côté ba taliban mais neka balobaka vérité ya l'escalier vérité ye Churamboma comprendre aye côté na biso ba vrai résistant mais bande ko likamba ko kamwa boni bato bazana kati ya pare côté poto somo na bino père ezaka Churamboma ye mo côté bato ebele o bazana kati ya pare côté babandi sikoyo koya kotia ba makelele excuse bazo benganga bato bazali na kati ya pareko te babandi koya kokota makamba pareko koya kolobela makamba pareko ndeko Churamboma aza résistant lokwa biso mais tangu ndeko Churamboma bandi koya koloba keno a pareko bale 200,000 azotanga na bakombo bato ndeko Churamboma ozali mutu a pareko te makamono solo bozwili yango wapi nani atie yango na munoko vérité za moko moto ale mbongo na pareko azate ndeko Churamboma nyoso eza nani ezali kabelo donc Candido Okeke yende mutu akomi koluka ba batu epai na epai po atinda bango lokwa bambuwa ba kosala musala na ye depuis la nuit de temps ezala bongo na kata pareko. Depuis la nuit des temps, ezala bongo na kati ya pareko. Candido Okeke azwaka bato azo formanté bato azo tindika batu koluka ba problème entre bato kotia ba zizani ko kabwana. Même bato bakena sima na ye ba miswa tie bango ba kombo na encore. Hein? Ngana yebi bato musu ba ise bango makamuna bino bozi meko tia kombo na kati te. Ba boyaki. Hein? Ba mama musu so bazaki na compte na bango kuna. Bazo riposter bazo boya parce que yo ko keno ko so muto tie na sima na yo otuni avi na ete. Hein? Ozo luka bato soko za na posolo mwana pareko. Sala lingomba na yo. C'est simple.
Soko za na posa olonga na pareko, sala lingomba na yo. Me koyala ba jete ke oya ozwaka batu okomisa bango batu na yo balandaka po basala musala na yo. Hein? Pourquoi? Hein? Pona nini? Bolie biso ba mbongo tiki moyibi akosakana te. Na batu no bozana bango na ona oli motanga ba kombo te. Ce sont des voleurs. Batu na bino musu bozana bango ce sont des pédés ba mibalité. Hein? Ba mibalité na kamone bazana babasi na ndaku. Parce que mobali ne mobala saka mobala boya kana sima mkonga mwasi te. Hein? Mobali o bila mobali ko za sima mkonga mwasi te. Hein? Ba mibali no zo mona bozana bango na ce sont des pédés. Hein? Baza mibali moko par hasard ma comme ça bazana basi na bandaku. Hein? Nani a dit vérité to na lobela bango. Ba mibali muso zana bango na yo kandido keke ba mibali muso zana bango ba yebi ko loba note ba yebi ko loba wite. Mibali muso zana bango. Toye pour autant la bakombo na bango te parce que c'est inutile. Hein? Kandido keke yo lingo sa misala ba Zezabel na kata pareko. Hein? Olingo sa misala ba Zezabel na kata pareko kandido keke. Nani abungi yo na kata pareko. Soki le la pareko comme moins faible boye. Mais yo mto sali musala wana kolongola ka bato baza contre yo. Bato bazo sepela ba décision na ote. Okeke yo mto sali biloko wana. Okasi toko tiko ka nengwana o renye na yo. Toko lobela to toko tiko ka bongo pozo take bato zo take. Nazo zela o ngana zo loba, yo pesa réponse. Bon na ko zongela yo. Oko yo ka biloko na yo kate. Et puis on comprend te po, ba mbongo nsuto na otina na kata pareko. Kombo moko boye to mena ko tina na kata pareko ba mbongo. Si kombo na le vrai kombo ya kandido keke yango na ti. Na bini sango? Hein? Lelo na ye et ça, avant goûter, pas avant goûter, ça va lever les rideaux. Les premiers soins. Donc il faut arrêter. Il y a un bateau libanda dans Kisasa. Il y a un faut arrêter. Quoi que ça, monsieur Paulé Zangatina na pareko. Il faut arrêter pour s'accaparer dans Congo à pareko. Candido keke à pareko, ça a yoté. Batikila yango yoté. Les vrais à pareko, yango ya fondamentaux. Les vrais à pareko, yango ya maboka papa et mama. Donc, ceux qui ont allé vraiment moi moi si. Likaboko kama ke moi moi ça la maman. Maman sangisaka. Bongo yo candido ke ko zali maman o zali tata. Pour chaque fois, ozo sala ozo tumba zamba alors que maman wa ebi kaza moi moi si azaka na motema ya ko sangana limemia. Mais comment yo za moi moi si ozo ko sangisa batute? Ozo wele la nini? Comment ya pareko ozo wele la moyo na nani? Candido keke. Hein? Ozowe la combat par ko yona nani o keke. Yaka na congrès. Batonio c'est pas makamoko suki les na congrès. Bon ya to s'organiser, même ndenge bataki intérimaire. Candido keke oza intérimaire ozali peine full te. Ndenge bataki intérimaire, soko yebi ko zaki sur na yo, olinya ko sali olinya ko ndima congrès to kene na congrès. Mais le monde yebi ko kozwa te na congrès. Muta ko photo ko zate na si ko zala le premier à l'échec. Ya mwana boy. Ya mwana zoli na congrès de po, ozala ba problème na bana basi nyoso, ya pareko. Ozala ba problème na bana mibali nyoso presque. Olingite muta sala musala na solo, ya mwana candidat ozobanga congrès. Alors, donc il faut arrêter na combo ya pareko za yote za papa no rengwanda. Sala lingoma na yo mususu. Ou oye na congrès, tokela ba vote na to na congrès, ou bien o sali lingoma na musu pembeni. Un point très. Mais ko yela biso ba désordre te na kata pareko ko bomela biso lingoma pareko. Otinde na biso na ba problème nyoso o ezali ke na ba tshura mboma bato baza ba résistant, ba sala na ndenge na bango lelo ba komo kota na phase o ya biso. Ba komo ko lebela ngamba pareko sans épreuve. Zezabel zo sanga na mili mo bana mibali. Ko benda ka bana mibali ko kosanga bana mibali na bato muso to yebi. Lelo ba komo ko ya koloba. Hein? Ba baba musu na kata pareko ba na koloba te lelo ba komo le kabasa ba vidéo. Oh. To sanga ba dossier na bino. To sanga ba dossier na bino to yebi bino.
ezala mibali ezala basi toyebi bino bo continuer tokoyela bino kaka na réseaux sociaux tokosisa makambo kaka awa ndenge bozosala biso mpe tokoya kaka awa tokosisila yango awa parla na ndeko ndeko lukika soki lelo bino boni bokomisa ye neti eloko joue na bino boni bobimisaka ndeko lukika azali angolais oh mais mama boti lukika aza ekolo nini mama boti lukika aza ekolo nini secrétaire oyo azalaka secrétaire lokwa oyo batrava na papa Nole Ngwanda frère na azalaki akendaki Brazzaville mais ye atikalaka azosala na Nole Ngwanda na Kisasa bazalaki combien bazalaki ekolo nini alors soki lelo ndeko lukika azali 50% angolais 50% zaïrois pourquoi pas ça na biso et en plus il y a poni côté na ye matriaka côté na ye Congo siko lelo bozo bimisango bino kala bo bimisango te pona nini on a moni Clément Kisuka so koloba aloba pe ba parana na ye suki banani oh Clément Kisuka boni ki afante boy tu crois que soko lobi bongo biso to kolinga sulu kika te na pareko hein bo kanisi soki lukika zo loba te ba koloba pona ye bazate hein bokanisi hein donc faut arrêter même si on lobby tata lukika za ngolé mais tata lukika akoleli wapi abotami wapi akoleli wapi ya bandeko droit sur les alagate pour boyo sa so ba bombar que non o azangolé bongo bino bozo ba lukika za ngolé bino ba nationalité na bino zani est-ce que bino bozo ba 100% congolais hein boza ba 100% congolais bino ba morphologie na bino za ba 100% congolais le lenge na bino ko fonctionner ma ben na Congo est-ce que boza ba vrai congolais bino hein boza sûr que boza ba vrai congolais hein pour na wako ba makambu ya lukika au moins Clovis Mbika ya yaki alobaki azaki nango Clovis Mbika au moins yaki alobaki azaki nango a expérimenté konzi apesa ki réponse au moins ya za l'acheter hein pourquoi lingo zo bato nyoso ba na sima na yo régner hein pourquoi lingi bato nyoso ba za convertir na sima na bizalino mabe yo za mona moi soko sangisa bato problème les années no zo pas pareko hein soko mona soko keloko te sala lingo mana mususu o ute soki na ba toponi Congo ute na ba ambassade ke ba toponi Congo lelo yeti na pareko mais apparemment ça qui hirondelle hein soko ba to banga koloba na yo kandido keke ngana koloba na yo osanga rien to yo ba so ba no lukanga na bandi pe ko lukomba moko bo sanga na ba tutia apparemment ça bisonyoso soko zana posa pareko tant que maman yaka na congrès bande konanga nyoso ya pareko oyo nyoso bakenda na kanda ya kandido keke oyo nyoso bakenda na ba problème ya bakandido keke ezala ba maman balongwa ezala ba papa tozo ke na congrès soko zo na souci ya mabele ya Congo soko zo na souci ya lingombo ya pareko boya na congrès to sangana to sala musala to libérer Congo parce que les règles pour la mabele na tsa Congo na yebi que nous avons un problème entre nous. Moi, ma divergence, moi, je vais aller entre biso. Na yebi. Mais, total a peu ma belle na biso. Total est long comme ça, yaki ko bundela. Donc, ceux qui vraiment besoin de souci, wana, o ba kenda par colère. Yaba ba kambwa o to solo bila le lobo songa. Boya na congrès. Porte ça ouvert na mutu nyonso. O ya yebi kazalaki sûr. Akena na bambeba te o ya bika zalaki sir ala frondeur te asala mabe moko te boya bozonga na kata pareko boya na congrès mais pona bandeko na biso oyo bazokende El Kabelo oyo bazosala neti ke bango nde baza ba victime ke bango nde mutu baza na raison te bandeko lelo na yebisa bino ke baza na raison te mabe eza nde kote na bango mais balingi bakoma neti ke bango baza ba victime
bango baza na raison parce que na côté ya vrai ya pareko tozoloba te et na kobeta mbela na bamama nyonso oyo baza na courage ya koloba boleka boloba ezala bamama ezala bapapa oyo bakenda par colère na yebi ebele babendi ngai ebele basololi na ngai me boleka boloba e na koprevenir bino ndeko liso polele azali pire vie ya lukika donc bokeba ndenge bozwa kosakana mpo liso polele akotake akopanza liso polele azali pire vie ya lukika donc oyo bozosala akoya kopanza po aza mpe na badossier donc bandeko na ngai bobanda kolinga totia na se mais apparemment on dirait bozosala badésordre trop ndeko azobenga ngai naza en direct komela ngai po eloko ezali awa bandeko toluka tozala sérieux toyebi biso nyonso tozalaki ya kozokisama na baproblème kilikili na kati ya pareko na lingomba mais sikoyo tokomi komona claire lisusu koleka mpo bato bana kosala makambo wana sikoyo toyebi bango toyebi sikoyo bango bato bana kosala bamakambo wana do bandeko lingomba eza ya biso tozonga esika moko tobongisa mpo totambusa masolo ya pareko eza moko eza mibale te do kandi lokeka pareko eza ya yo te yo mpe te moto oza na ntete ya pareko batiaki yo intérimaire maintenant tu lâches l'affaire zongisa pareko na maboko ya mokolo nango donc problème eza na yango wana tout court bokanisa te ke soki bato bafandi bazoloba te bino nde bato boza na monopole ya makambo bozoloba to peuple congolais azoyoka bino akoma croire na bino eza bongo te donc faut arrêter Congo eza ya biso nyonso ya eu beaucoup de morts na Congo à cause na bino bakope ebele tosala mpona kosikola Congo wana esimba te à cause na bino toyebi makambo ebele alors soki papa Laurent Mwanda Kei aboti bana ebele oyo baza lokola ye aboti bana ebele oyo baza lokola ye donc boyebaka tokolâche affaire te kadi lokeke okokapare na lingomba wana te ya pareko mpo osala eloko moko te na pareko oui mwa kokoma mwa biloko mike oui mais biso baoyo toshofa bakarte ble mpo na pareko baénergie na biso mpo na pareko kotambusa mituka na biso baizira bapiesa na mituka partout na Europe mpo na pareko alors koya kosaka na bato te toabana na yo te quand même soki ojouaka na faiblesse ya bato quelconque bato ya kotanga na kati ya pareko mais ojoue na bato nyonso te bimisila ngai photo moko ntango yo ozalaka na kibokonzino na pareko oyo okanisaka nga na yo bimisila nga ta moko omonanga jamais pembeni no tokangisa photo nga na maeso nga aza moto oyo te même so nalali soko ye pembeni nazala kolamuka na moto basakanaka na ye te alors ngai yo tika omonanga pembeni no tokangisa photo nga na yo donc bato oyo bana komatela bana kosakana wana bango epuis bapende oyo baza no pembeni wana oyo oza na bango wana tala solola na bango bakosala lingomba na bino mosika hier parce que ce sont des pede balâche bamibala malonga te biloko oyo busoba bazokoma pampamba na pembeni wana tozomona bango baa bapeti nga azozela bango soko vraiment baa bavrai mbwa na yo tinda bango basala émission na nkombo na ngai na kosokola bango bakoregrete bamisu mabala na bango yokufa babetino bamasolo bamisu baso banyongo na ngai 13500 cash boye na ndako na ngai babetino masolo te basi bafuta yango to bafuta yango nyonso tala kandi lokeke bolingaka kotumbulaka bato te so bosakanaka na bana mibali c'est pas tous les mibali basakanaka na bango do bapede no wana kebisa bango mpo mokolo kosimba moko nayebi bavi na bango tina bachambre balala nayebi bavi na bango tina bachambre balalaka donc so baosakana on apesi bino première goût mais tobana okende na bino malembe molomolo oyo aza na réponse na droit ya réponse boza nango boleka bosala video boloba na kosongela bino bobimisi ndambu na ye na bimisili bino ndambu bomatisi na matisi tokotala nde tokosuka boya kosangana na bato te bino boyaka na bapermanence kosala bémission na bapermanence yo kandi lokeko banda koya na permanence kosala bémission na yo kuna opesa biso mbongo ya permanence asuka sanza
ndako wana tikala kofuta yango ha obanda ko sala émission wana ndako wana yo candidat okeko tikala kofuta yango ha to ba bolole ya mibali na wana ozana bango wana so ba kofuta permanence wana ba pede wana ozana bango ha bosaka na batu te ha omoninga naza petit mais costaud c'est pas ba girafe na bino to ko bang sangai ba bang sangai te na ye ko lobeza nga boyebinga nga na sala ko diote nga na yaka na video moninga video na ebisaki bino so ngo lukanga ko na mkongo te yaka na liboso na omono boy nga sala ka video e nena zo ba boy batulo ba pede no zala bango ba yebi bosaka na batu te ezala bango ba pede ezala yo moko candidat okeke ezala na ba climat na okisuka wana so boza na posa pouvoir na pareko boya na congrès so boza na posa pouvoir boya na congrès so boza na posa pouvoir so boza na posa ba nommer bino boya na congrès et là on a kolo besa ya mwana donc là na yaki pona expliquer na makambu oyo que il faut arrêter busoba na bino. Il faut arrêter busoba na bino. Kongo eza biso. Lingomba ya pare ko eza papa norengo na nzambo kwa tumba muta ko saka pare na ngwazate. Sombo lingombo za ba konzina pare ko boya na congrès. Po congrès ne masolo. C'est pas question ya ko luwaka bato mike wana ba ya ko sala ka mwa ba video na audio. Mungwadi wana utelo bana kisasa na lokuta. Soki vraiment yo candidat za l'assemblée, soki candidat za ina mama ya mama. Ngana bimisa mbongo, bato basala émission na kisasa. Hein? Dosta asala émission na kisasa, émission na kendawa. Et les cas de fois na télévision kisasa. Émission na kendawa. Yo te to pesaka oloba ke batanga émission na balongola na YouTube. Et aka yo te candidat keke. Hein? Ta bosa kana na batute hein? Lili bambu ba lever na kisasa bonito bisa mi vérité. Nana tinda po ba lever lili bambu. Na tiamo na frigo. Boyebi. Makambo sala boyebi. Alors ba vérité wana sali to bombia na frigo. Combien de fois vous planifiez ba makambo mabe pour ba ndeko kana bino apareko. Les gens qui ont 200 000 alors que Bino Batali Bosso a François Béa. Bino Batali Bosso a François Béa. Ndego Chura Mboma. Moutoua armé au Makambo na émission vérité. On a les mêmes vérités dans l'émission. Moutali Bosso soit content de François Béa. Bakuta en Esaïe en Belgique. Aïe, c'est du yango. Andeko. Est-ce qu'aïe, c'est du yango? Combien de dossiers va sala batini li papa Norengwanda et comme il kuna quoi na email na ya kamati ya kanyango apandeli yango. Combien de dossiers? Hein? Combien de dossiers? Est-ce que bino boyebi ke mukoto zaka na Sénat a on a Paris, mukoto zaka na Sénat. Ya yi quelques deux Rwandais na kata salle na Sénat ona. Na se ya mabele. Boyebi yango? Hein? Bino boyebi yango? Bakota neneni. Ta tozala ba vérité belé hein. Donc, botia na se, boya na congrès. Makambo eze bele botia na se, boya na congrès. Candidat keke soki ko continuer po yo bomba maka. Yo bomba mako bimisaka batu mususu ba kolobelaka yo. Candidat keke soko zaka Perez. O bomba maka ozo bimisa ba tata ya batu ba soba ba pede wana ba kolobaka. Keba. E bandeko oyo bozoya koloba na sima candidat keke boyebi candidat keke bien te. Boyebi bien te. Calme na zoye la bino na koyebisa bino ndenge na boyebi bien te. Ba vérité c'est belé. Boyebi bien te. Donc bon luka vraiment o ayebi kaza na posa apareko azalaki kotosa mokonzi o babeli papa Norengwanda bozonga boya na congrès. Bozonga boya na congrès. Les linges sales se lavent en famille. Boya na congrès. Onga na lobi lelo na solo bango par rapport ya candidat keka sali mabe belé.
mubulo nyonso ye mtaluki yango po ayebi oya sala po soka ayebi kazaki na problème moko te akotia ba désordre te mokonzi na kufi te mokonzi akufi kutu pardon na bakundi te ye abandi ba conférence abandi ko ranger ba makambo ebele kili ko loba ba biloko ebele même professeur Yombi biloko ebele professeur Yombi alobaki c'est candidat d'arma professeur Yombi po professeur Yombi aza mutu na kati ya pareko te mais soki professeur Yombi akoma ekoloba biloko alobi mususu wana eza ba vérité au candidat pesaki yaloba mais loko aza mutu mayele c'est un professeur aiko raisonner amoni ba danger oyo bato bazokotisa ye abaloli maloba na ye yango professeur Yombi abendanaki mopanzi mais sa babiloko oyo candidat okeka banda kopesa ye ndenge mesana ugwengo tozoloba ugwenge ya barwandais ye aza nango donc candidat okeke soko osakana na bana mibali continue kosakana na bana mibali mais mibali nyonso ti okosakana na bango Clément Kisuka yo so ya lokwa yo pomba yo nde soki bogal soki ya nani ya soki ya loja Clément Kisuka na yo na reine na yo ya loja boye ba ke soki la bino mabe mukole loko ya pare kwa kei atike loko na ye bino bolingo ko se kapare na ngobokeba apare kwa za bino te eza ba peuple congolais nyonso. Alors, yo Clément Kisuka oya koloba makaba bolingo. Et na webi soko za fojo. Clément Kisuka za fojo. Wa frère Jota. Pour vrai job pena. Moi si lokola candidat okeke. Na bizareli na makamba sala kasaka nango. Yo zo ya kolekolo ozo ya ngaba balula ngai. Yo si balula oyo. Hein? Yo si balula Clément Kisuka. Parce que tu parles na partie lukika peut-être les patrouilles lukika. Azaba loba na ote. Ozo ya ko lekolo ba Patrick Lukika po yé peut-être azala niveau ya ko soa na wana te omoninga niveau likolo to ke niveau se na okitana se na ko soa ni so bien po na za vrai quinois et vrai Joe OK donc bo sanga na batute puis l'esprit ezali ke bande ko ngai botika apare ko etangula normal bato tout balonga na pareko baya na congrès tokene na congrès to pona mutu ayamba okamba biso de to na kanda o bo sala biso bo le biso ba mbongo bo kosa biso ba makambo bele alors que c'est ben terrain na bino moko ya ba poche na bino batalu kuta miyibi na mibali na basi ba vrai miyibi be konda sakade boya na compte ka ke noto yé mais en même temps boya la ba ambition na nobo za nango bolingi ba photo bolingi wala sa ba jipette po ba mona bino nde danser alors so ba dunso ana langwa bino na ba jip na bino wana batu wana neti ngana langwa te ata mukolomoko nga so senga likam na pongiso na lamuki na webso non. Donc, boluka, bo arrêter. A pareko esa moko, esa mi balete. Bo arrêter, olingo za mkonsi na pareko, bima, yaka na congrès. E ba mwana ozo bimisa kandido keke kanga bango. Po mbala simaso na zongi na video na yango loba makambo mususu loba magate. Kanga ba mwana yo. Kanga ba mwana yo, poto zala makambo to yebi. Oyo sala, oyo zo sala. Okozwa pare ko ndenge wana te na pete. Papa Eba Mazali, secrétaire général jusqu'à présent. Le roi n'a toponi mokonzi mususu te, makamuna ne changer te, aza toujours secrétaire général. Patrick Lukika. Ba esene nyonso, bazana mulongo. Ba yirbe nyonso, bazana mulongo. Cofondateur Papa Eba Azali. Donc boya ba ke apareko tozo ke na congrès bandeko boya toke na congrès. Excusez bolimbisi. Ndeko liso pole na zanjire kolobini. Oui allô. Ok d'accord.
D'accord. Nazo kotsao. Mande ko boli bisimuke. Allô? Zelande ko. Zelande na ko tsayo. Allô Neko. Oui, nazolanda yo. Loba Ndeko nazolanda yo. Zela Ndeko, zela sozo kimawa. Voilà Tokei. Oui, bazola nana bokebi bandeko bocha moi matoi boyo quand même. Un instant. Bandeko bino bazo boza kolanda dekola biso Sifu Martin. Ezali ngai. Peter Otudia Tonda Kaombe. Ezali ngai General Lisopolele. Bandeko. Omoni eloko barabaka masse kisugeleki ekomi babe. Soki bomoni biso tofanda nye. Ezali likolo bosopa oyo boza koyoka ndeko aza kolo. Nalingi naloba boye. Eloko ekotisi ngai awa. Kombo ya Patrick Lokika ekotisi ngai. Bandeko bino bato boyeba ete Patrick Lokika mama na ye azali motetela kata kokombe. Mwana ya Sankour. Papa na ye azali angolais. Patrick Lokika ezalaki ya kobomba te. Amonanaki na papa na ye na age ya 3 ans. Ti lelo ndenge akomi wana amona papa na ye te. Patrick Lokika abotami na Kananga. Na age ya 2 ans, Patrick Lokika baene na Kinshasa. Ti lelo Patrick akoli na Kinshasa batu nyonso oyo bayebi Patrick Lokika bayebi. Oyo bayebi banoko ya Patrick Lokika bayebi. Patrick Lokika tango akotaki na lingomba ya Pareko. Dekola biso mama okeke oyo lelo azotambwisa Patrick Lokika. Patrick Lokika aza na audio wana. Patrick Lokika ye. Patrick Lokika papa Laurent Banda za Pokatumba. Personam. Alobaka oyo ngana zobisa na munoko nanga. Yango elinge koma nini? Yango nde siza sika. Yoki suka okoyana ngo. Pona Lokika. Papa, Patrick Lokika lo bakitetela aebi mulokomoka mboka ya ngolese ya bangolese. Patrick Lokika azali congolais. Potango oyo papa ngwanda ayebaki ye wimo papa na ye aza angolais. Pona nini? Ngongo esengele kaza secrétaire général apare kwa ligaka longola ete Clément Kisuka Keba okotisa kuru oyo elisoke okotisa kuru okomona continue na komba Lokika. Merci de volagasi. Merci na Sabandeko. Bouti kolanda Ndeko Lisopolele na bokebi yaye koloba pona bokebi sa Clément Kisuka makambo yazo koloba yango yaye kokebisa aye kokebisa Clément Kisuka. Donc
bande ko ngai poto kende to continuer masolo na biso ya dans un instant poto continuer masolo na biso ya olimbisi technologie de sala misala nango poto continuer masolo na biso tozalaki nango ya congrès o tozolobela makambo na biso ya congrès tozalaki nango nakotisaki ndeko liso polele boyebi ke makambo ya technologie biso ozalaka makasi mpenza te todemerdaka moke moke na makambo ya technologie donc liso polele oyo bino nyonso boyebi abandaki kolobela makambo ya Clément Kisuka oyo ye alingi aya koloba mpo na ndeko Patrick Lukika bolimbisi parce que na osala na bapareil mibale donc yaki ndeko na biso liso polele mutu akotaki po alobela makambo ya ndeko Patrick Lukika mpo na Clément Kisuka akeba na makambo oyo azoya koloba na makambo azoya koluka parce que soki ndeko Patrick Lukika azoloba te elingi oloba te ke aza zoba to aza yuma to ayebi te elingi mpe koloba te ke bango nde mutu baa na raison elingi oloba bongo te soki Clément Kisuka alangwe bolingo na ye alangwa bolingo na kwe na ye mais aya kotiango na mitu ya batu te mpo deja ngao nazoloba na bino naza na colère ya komona ke basakani na biso basakani na bambongo na biso yango mute banda kosalisa suki ya kabelo yango mute banda kofutile ndaku yango mute banda kosombele baminiship wana bajaune na babla alataka e yango mute banda kofaire voyager ye na Clément Kisuka e bolingo yango banda oyo biso tosalaka mokonzi ya lingomba pareko azalaka papa Honoré Ngwanda tomona jamais ye na mobali lelo mobali wana ngao bimisa biso thorax ke ye pomba ye danze ye mtanga kolakisa biso ke no ye azalaka na bolingo anamure non bandeko tozolobela makambo pareko toyoki te eloko moko ya monene oyo Kisuka Clément Kisuka sala na kati ya pareko toyoki yango te mpe tomona yango te donc il faut arrêter il y a un moment donné bapese l'esprit na bango batika oyo bazoluka basala tozala ba vérité mosusu oyo lelo elobami te parce que tokolanda batu ndambu malembe neti ngai nakoki kotanga bakombo ya bato mosusu te parce que batu wana batangi kombo na ngai te mais nasi nalobi makambo na bango mwa mingi mais nazomona bango baza mibali te mpo basa prendre na ngai mpo ngai nazoluka mutu akobima mpenza atanga kombo na ngai mpo toyebani mutu akoleka aloba kombo na ngai ke yo sala boyo boye bongo ngai nasa prendre na ye nabimisela tike bolumbu na miso ya bato ayeba oyo azali mpe misala na ye oyo asali na kati ya apareko ezala biso nyonso papa Honoré Ngwanda alobaki oyo akomeka na apareko na nga na komate na mokongo nazo repete même parole apareko na mutu akosakana nango tokomata ye na mokongo mutu akosakana na apareko tokomata ye na mokongo lingomba nde kokufa te tokobunda tokoswana tokokata na bapota lingomba apareko ekozala kaka olingi apareko yaka na congrès oyo akomeka na apareko wana ya papa Honoré Ngwanda oyo papa bamaza na direction nango siko nde toloba boye tokomata ye na mokongo mutu akoya kokabula apareko azali te alors bandeko oyo baza na posa basala mangomba na bango bokende bosala mangomba na bino boluka bakombo na bino mosusu boutilize balogo bakombo ya pareko boza na droit kombo ya papa Honoré boza na droit photo ya papa Honoré boza na droit koutilize ngo lisusu te donc kandi lokeke sala très attention na biloko oyo ozosala soko oyebaki koza mama soko oyebaki kolinga ozala mokonzi na pareko il a fallu oya na congrès mais lokola oyebi mabe oyo ozali mabe oyo sala babinemi oyo créa baproblème oyo créa yango soko koya na kati ya congrès wana te alors soko olingi congrès te tika eloko papa Honoré Ngwanda po cofondateur nango azali
cofondateur nango azali papa ebama. Alors soko lingite tika lingomba wana kendo salisa lingomba ne bato mususu basala sala bato mususu toyebi bango bazalaki musapi ya pareko mais lelo façon na bango positionnement na bango eza sumalamu te bandeko bamangoma miso tokanganaka na bango ke tozalaka na bango tout le temps lelo baposition na bango eza malamu mingi te bandeko bozonga na raison boluka epai raison ezali. Alors boya kokosa biso te ke bino nde bato boza bavictime sikoyo tobandi oloba parce que 40 jours eseleki 40 jours eleki sikoyo tobandi koloba apareko eza ya bino te apareko mpe ezaka moko moto akopanza apareko aza te. Bon bandeko na ngai ndambo na ngai naloba mpo na lelo totiki na ndambo wana pembeni nakanisa bakongolo baza bavrai ya kuzo bakomprenaka bakomprendre makambo nde ngai naloba lelo. Donc bokosa na liboma te bolandaka mama wana kabelo ke ye mutu aza na vérité ye aza na vérité te. Donc bandeko mosusu bazwami par piège bake na nsima na ye bobima bosonga na mulongo ya solo mpo le vrai apareko eza na kote mosusu. Bato bazwi piège oyo bakangami na piège ya Candide Okeke bazokanisa ye mutu aza na vérité bolongwa bozonga na vrai côté. Mama wana azali Jezabel mutema mabe makasi lokuta mabe makasi. Donc bolongwa na nga bwana bozonga na vrai apareko kote ezali biso tozo kosorganize tokosala messe mpona papa Honoré Ngwanda ndenge makambo ezotambola tokosala yango na mo bato bavanda na France boyebi mo esika ezali. Donc sale ezopermettre biso ezwama na mo. Donc tokosala messe kuna tokoloba mpona papa Honoré Ngwanda et puis bato bakozala ba mémo ya kodepose bato bakozala na makambo oyo bakokoloba concernant politique na biso ya pareko. Donc tozo souhaiter vraiment nzambe asunga sale wana ya mo ya munene tozwa yango et biso nyonso toza baye ya pareko ezala ya kala ezala oyo bakenda ezala oyo nyonso baza na France awa tokokende mpona mémoire ya papa Honoré Ngwanda nzambe koatumba na mo kosala messe mpona 40 jours na ye mais en même temps kozala mpe politiser aussi mpe tokosenga tokoluka tokóma na pembeni ya famille na ye biologique epai ya mama tokende koyebisa ye quand même ke tala tolingi tosala messe mpona mokonzi. Donc yango tozobundana soki nzambe asungi tokosangisa bamakoki mpona tokende na messe ya papa Honoré Ngwanda na 40 jours na ye mais toutefois tokosignale mpe famille soki bakozala na biso to mpe bango bakosala pembeni toyebi te mais oyo biso tozobongisa tokoluka tosignale ye. Donc na minute oyo bandeko na ngai lilobo oyo nakotikela bino ezali ke congres nde makambo ndenge ndeko Didier Tambe azokomela ngai awa congres nde makambo ndenge ndeko Makala Ngunza azolobela ngai awa congres makambo. Donc soko olingaka pareko yaka na congres soko oza na posa apareko etambola mama Titi na babo eloko otome kobetela yango sete na barezo na biso nyonso tozalaka nango soki vraiment mama Kati Botuli mama Angélique soki boza na posa apareko ekende etambola congres nde makambo. Oza na posa ozala président yaka na congres ozana po apareko kokufaka te apareko le vrai apareko ezali oyo biso toza na kati le vrai apareko ezali tokosolola na congres et tokobongisa bambeba mosusu tozali nango entre biso ya mike mike tokobongisa yango mais mpona koyeba mokitano ya papa Honoré Ngwanda nzambe koatumba congres nde moto ekozala makambo nyonso. Donc tokende kuna oyo nga nazoloba awa parce que oyebi so passe eza mingi na motema il a fallu ntango mosusu kose dégager po Candide Okeke asali mabe ebele na kati ya pareko. Alors eyaki mpena moment name kolobele na ndambo nalobeli ye lelo aza mwasi ya mabe nayebi te aza na nature nini na nzoto na ye nayebi te aza na nature nini na nzoto na ye Candide Okeke aza mwasi ya mabe mulo oyo avandi na Honoré Ngwanda nzambe koatumba asabote bembe Honoré Ngwanda nzambe koatumba o président bana ko négliger santé na ye o président banga babombele na ndaku o président boye kaka ye
azoya koloba na ba ya pareko ke balie 200 000 euros 200 000 dollars ya yebeli yango ndenge nini si oyo azalaka na bacontact na François Beya ezalaki ye Kani Lokeke poloso na ye eyebani sikoyo. Donc bino bandeko oyo azozwa bino komi babana bitinda, bino bandeko oyo azoya kopesa bino maloba boyaka nango na munoko boyebaka Kani Lokeke azali plus que vipère ya mitumine, plus que vipère. Ye moko alekaka ta districtaka ta alobaka te, atindaka batu na sese batu baya kolobaka mabe, mais ye moko kandida abombama. Tata oyo ya mungwandi wana lobi na Kisasa bozomona audio na réseaux sociaux, tata wana azalaki na ye mutu aner ya immigration ayebi na ye eloko te biloko wana baarme ye po ya kolobela Patrick Lukika na Delphin Zaki. Mutu arme ye ezali Kani Lokeke. Ndenge basalaki kopesa masolo na munoko ya professeur Yombi po professeur Yombi abima loba, mais professeur Yombi ayeko comprendre ye vérité yango bozoyoka sikoyo. Do bandeko na ngai na lobi on akoya koloba lelo tokosisa pe nyonso tute tobombi pe ndambo soki baza na droit à réponse baya baloba tokoyoka bango tokozongela pe bango parce que tozobimisa selon bamoyen oyo bango bapesi biso. So bapesi biso bamoyen ebele tokobimisa pe bamoyen ebele, so bapesi biso bamoyen ya ndambu tokobeta pe na bamoyen ya ndambu. Toza biso nyonso bato touti na kata pareko e toyebani toza biso nyonso touti na pareko toyebani. Donc ndeko na ndeko oyo akoti oyo azokoma na ndenge na ye azoluka loba ayebi te oyo azoya koloba kifanatisme eza malamu mingi te. Et puis Congolais aza na système ya koya koloba likambo azoyeba mutu nango na makolo te. Nga oyo nazoloba na bino nayebi mutu na makolo mpo naza mutu ya la dedans, naza mutu ya kati yango nazoya koloba na bino. Donc yo oyo ozoya koloba na nga oyebi na yo te muzwaka koloba. Congolais aza mutu ya basentiment ebele, Congolais mutu ya basentiment meme likambo ayebi te akokotaka ngulungulu. Congolais na t-shirt apamba bapesi ye a voter mutu. Congolais pona kamundele na kuanga alekaka boya komi na sima mutu. Et c'est comme ça to bebisi mboka na biso. C'est comme ça to bomi Congo na biso. Boyoka ape sonite. Okomona mutu azo komelanga awaza tata mubimba na bana. E bandeko boyebake na poto ane tozala na bamikili ya badiaspora bato ebelesi bakoma maboma. Me basokolaka, baliaka, bamelaka, bakenda pe misala, bape na basi na bana na bandako. Me na mutu asa koma na liboma, basa ebele. Pona koya ko défendre mutu, il faut eba mutu amaza nani. Auti wapi, asalaka nini. Avant yo ya ko défendre mutu. Avant pe yo ya ko landa mutu, faut eba mutu wana aza nani, auti wapi, asalaka nini. Vous comprenez? Donc bandeko na ngai nazali moko ya ba membre ya pareko na yaki pona loba tokoloba oyo bakoya na ndambo koloba biso pe tokoya na ndambo koloba soko na ba logique tokosolola na ba logique soko na buzoba tokokena na buzoba au moins le professeur Yombi asali bino azokita na ba base nyonso ba misuku to akomola baga aza professeur te e bongo biso bana njile eza bongo biso ba kinois ezaka bongo soko lingi na za messier na kochelo cravate na komi messier mais soko lingi pena za en lire na ko latelo en lire mais soko lingi pena yelo na nenga ba yakuza na ko sala pe yakuza do soko na busoba na ko yelo pena na mama na busoba po biso ni soba na 1900 muto abangisa muto ata biso ni soba na 1900 muto abangisa muto azate donc so na busoba ngape na koyelo na busoba oloba na koyelo na olonga na koloba na koloba même oza pomba so betinga likofi na ko beta yo ya ngapo ngape na za nango biloko pauvre père. Donc oh ba misuba ya koloba busoba baloba busoba apareko esa moko na lobby on azaki nango et na lobby oyo bana ko sala pasi
na lobby o batu suba yebite na lobby o batu balobaka na sa mutema o bandeko balobaka na sa mutema na lobby yango na likolo mais misusu oyo ezali politique oyo eza ya minene oyo toko respecter yango tobombi tokotala ba réaction ya bato tokoya na congrès to tokokima congrès donc candidat okeke soki oza na posa ozala mokonzi ya pareko yaka na congrès mabe osala tokotala yango nanu te olingi ozala mokonzi yaka na congrès mboka na biso RDC ekufi mpona basentiment bato ya basentiment elobi mama kati botuli RDC ezokufa mpona basentiment mama Candido Okeke aza mutu ali komanipule bato ebele amanipule aza na balolenge ya basi te aza mama te aza na motema ya kibomama te aza manipulatrice akosakana te e nazokamba bapede ya mibali baza pembeni na ye bon c'est normal soka manipule bana mibali baza pembeni mpo baka bapede c'est normal amanipule bango mais peuple congolais bokolimbisa ngai peut-être bamwa mosusu nazoloba ya bapede bato mosusu bakosepela nango te mais il faut kobenga mbwa na kombo na ye soki milu makaku babengaka ye kiki jamais bakobenga makaku milu donc mbwa na mbwa fo tanga na kombo ya mbwa et kiki pe fo tanga kombo na ye kiki donc onga na lobby vraiment na kanisa ezokende net mpo na moni likambo mosusu na koloba na bato baza pembeni na ye te ya mibali mpo mibali wana toyebani na bango tosala na bango toyebani ntina azoloba mpe boye pa bazali bayebi ke nayebi me natandi bango te nabeti bango te me napeseli kaka ya mike me mibali wana baza tout autour ya Candido Okeke nalobeli bango te nalobi kaka ya mike oyo akosakana nakoya kotika ye kikonka botuna bato kikonka eza nini nakoya kotika mutakala bosakana na biso te ngai nabetaka kula te natekaka drogue te nasalaka babuzoba te nakendaka kayu bosakana na baesprit na biso bambongo na biso ya kayu tozopesa yango mpona lingomba ekende misala esalama bino bozorenye nango bambongo na biso ya mosala ya pasi ya motoki tozokobima ba 5 heures mpona konoluka mbongo bino bozozwa mbongo na biso tozopesa na lingomba mpo mosala esalama na kongo bosakana nango bolia yango bozolata nango bosasela yango bameshe tout le temps kolatela yango baminiship bokanisi mpo tozoloba te bokanisi biso toya bazoba lelo bakolakisa so bamibali mosusu baza soki marke ni bakoloba na biso makambo ya bolingo keni bolingo nani atula nani abala te nani aza na mwasi te bakotiela biso bafoto ebelebele na réseaux sociaux ya bolingo c'est quoi ça c'est n'importe quoi donc boyebaka ke apariko eza ya bino te tokosongela bino ndambo topeseli lelo bolala nango bobundana nango malemi toza banaïf te po bomona biso lokola ke tozoloba te on dirait bino nde bato boza na monopole to bino bato boza na parole te bokosa na bavictime te mabe euti epa na bino alors Candido Okeke soki oza na posa ya pareko yaka na congrès soki oza na posa ya makambo ya pareko yaka na congrès okokende na kombo ya pareko te apareko eza ya yo te okokende na kombo ya pareko te eza ya yo te okosalaka lokwa bato nyonso obimi okeye oke na yo apareko eza ya yo te sur quel droit na mikanda nini mpo kofondateur apareko moko azali sikoyo yo okende obeta ntango na ye okende obeta gazo na ye yo mundenge na yo na papa ebama yo mundenge na yo na papa ebama apareko eza ya yo te Candido Okeke sala lingomba na mosusu bengisa bato no baya epuis nangi nayebisa bino ke bandeko bazali befige biloko ya pareko nde nazoloba boye bozoyoka ngai ndeko oyo Dongabi oyaka okutaka biloko ya pareko yo te mutu osala yango ezala badrapo ezala babanderole yo te mutu osala yango donc na malembe nyonso luka ozongisa biloko oyo ezali ya pareko ya mosala ya pareko bozongisa yango parceke eza ya bino te s'il vous plaît bozongisa yango parceke eza ya bino te biso bao tobimisa bambongo mpo biloko wana esala donc eza ya bino te bolinga te mokolo mosusu bobimisa yango na manifestation quelque part e nga naza wana bitumba ekobima mpo eza ya bino te je répète encore El Kabelo bato nyonso bokeye pa Candido Okeke
biloko boza nango ya pareko biso bato bimisa mbongo nango bozongisa yango na maboko bayaya droit nango eza ya bino te boluka te mokolo mosusu na manifestation tokutana bino na biloko ya pareko ndenge wana tokobunda na bino kozala mabe po biso tobimisa bambongo ya kosala biloko wana namona contribution ya Kandi Lokeke te atesika mbongo na makambo ya pareko ya mbongo au contraire ye nde muta vivre na bambongo na biso. Donc s'il vous plaît bandeko mibale oyo boza pembeni na ye biloko boza nango ya pareko boluka bozongisa yango eza ya bino te e bakarte oyo bino bokangi ya bato ya pareko oyo boko bobengela bato mbongo oyo bato baya kozwa bakarte mpo bozwaka bango bambongo bozongisa bakarte wana na maboko ya bakolo nango. Bozongisa bakarte wana na bakolo nango parce que bakarte wana bakolo nango bapesa bambongo moyibi na bino ya kosalaka ke bokanga bakarte bato bakomosengela nango bambongo toyebi bo arrete e bambongo ya matanga Bruno Bolia toyebi qui a fait quoi bambongo ya matanga nyonso ya ndeko ya Papa Honoré Ngwanda o bole toyebi ke bole bambongo ya matanga Papa Honoré Ngwanda. Donc bon chinier de son vivant a koufri sous bozo continuer ko china e donc bozo ko lia bambongo na ye même ya liwa na ye toyebi ba misu ba ba ko pesa bambongo wana auto sana ko to pesa mais ti lezo pesa mate pona nini parce que c'est que na maboko Kandi sali ki bambongo wana mo ba récupérer yango esate to voler ba face te to ke na ba vérité. Donc tant ba ndeko na ngai bozo ba ke Kandi na lia mbongo ya matanga ya Papa Honoré Ngwanda ezali vérité. Ezali vérité. Na batu na ye bapende na babendi batu bambongo na yebi. O azana temba le kalo bana wa kotanga bakombo. Na koya kotanga bakombo, o azana temba le kalo ba. Ngana yebi batu bapesa bambongo ezala maboko entel, ezala maboko entel eliama. Ba msuba sala ba kusa ndaku na bango. O azana temba le kalo bana wa koloba. Mbongo biso to pesi Kandi Lokeke sakani nango ekokite na mbongo mowe ifolia après boya ofuna bambanga na bino boya koloba bino boya banani to banga ba Uganda na ba Rwanda to banga pela bino ba Congolais to zana bino wa to yebani boza banani le faut arrêter bandeko nanga o ezalaki code de la résistance to yaki to sola muke parce que so to solo bate zo bimaneti ke to wana faute so to solo bate to zo bimaneti ke to zana faute yango tufala to bana koloba ndenge ye okeke azotinda bamilu na ye eza na niveau kisasa eza na niveau Europe azotinda bato ne balobaka mpo na ye sikoyo biso mpe tokosonga sikoyo toya koloba totala na mpo les vrais apareko ezali e toya bayuma na ye te soki tokangaka munoko na biso ntango molai mpo na Papa Honoré Ngwanda sikoyo Papa Honoré Ngwanda aza lisu te donc omeki okoyoka yango ntokopekisa biso sikoyo aza lisu te so oza likambo yebaka ke okoleka na tatami c'est comme ça. Donc ingeta oyo ezalaki contre la résistance bandeko to partager yango côté wana mpe El Kabelo bayoka yango ke apareko eza moko tokobongisa ata toswani ata tofingani tobundi tokobongisa toza bana ndako moko kongre nde makambo ezala bapede oyo baza kote ya Kandi Lokeke boya nde na kongre yo moko mpe Kandi Lokeke soko oza vraiment vrai mwasi oyo balobaka mama tambula zonga na kongre oyo tolobi tokobongisa yango yo mpe Clément Kisuka toyebi deya so bali Kandi Lokeke yaka kaka na kongre na madame na yo ekosala biso bien ntopona mokonzi moko biso nyonso na kongre voilà eloko ngana loba yango wana peuple congolais bande kokoma lourd tokozongela bino lisusu kaka mikolo ezoya mpona koloba lisusu makambo mosusu mais tobongama mpona kongre tozobongisa mpe milulu oyo kozala mpona mesa Papa Honoré Ngwanda na mo tobongama mpe mpona yango bandeko vraiment boluka mokolo tokopesa adresse soki tosisi kobongisa yango tozala massif makuna mpona kohonore mémoire na biso ya mokonzi na biso Papa Honoré Ngwanda Nzambo Atumba. Donc bandeko nyonso apareko oyo bokenda na bakanda oyo bolonga na bakanda oyo mpe botikala na kati oyo mpe bapemisa boya to honore mokonzi na biso Papa Honoré Ngwanda Nzambo Atumba
mukolo yango so totie date bokoyeba yango ekoleka na réseaux sociaux boyeba ke tozobongisama bato balingaka kozala bakonzi na bacravate na bakazaka tozokende na congrès yaka bapona yo mpo olata kazaka na yo na cravate na yo oyo mpe balingaka basala mosala na normal boya baplace ezali lingombe eza ya biso mosala ya papa nolengo wana bâtir pendant 24 ans ekokufaka bongo te donc il faut tozala mpo tobongisa yango etambola congrès nde makambo bandeko boye ebele tozala na congrès vraiment boye ebele tozala na congrès epai tokopona mokonzi akokamba pareko na bakonzi bakokamba bapareko boya boloba bosexprime bolakisa baposa na bino bino nyonso oyo boza mpe na el kabelo moto apekisi bino boya azali te boya tokoswana tokobongisa soki c'est vrai bozalaka na susi ya mabele ya Congo boya tokende na congrès mpo masolo nyonso ekokatama na congrès mais dans tout ça Candido Keke zwa bambua na yo zobimisa kanga bango zwa bambua na yo zobimisa kanga bango po soki yo zotika bato wana balobaka otindaka bango biso pe sikoyo tokoloba 40 jours sesili po matanga ezalaka pasi na bakolo nango yango monaka bakolo matanga bafandaka toujours na se ti 40 jours e biso tovandi ti 40 jours ekoki na kanisa sikoyo tokoki koloba tokoki kokota zando tokokende misala tokosala tolingi donc ingeta bana membre ingeta bana ya ekole de la résistance vraiment moke oyo nazalaki nango naloba na bino yango oyo comme dab soki nalobi mabe bolimbisa naza moto lokola bato nyonso mais oyo eza ya malamu ingeta to avancer tokende nango liboso donc bandeko vraiment eloko nakoka koloba yango wana bapoka malamu mabota ya bino oyo baza maladi bien sûr maladi ezali volonté ya nzambe te baguérison esika bozali nzambe atya loboko oyo mpe batekaki mwa putulu mwa makasa baza na baboloko nzambe asunga so bobimi bozongela esu te oyo nyonso baza na mikakatano ya famille baproblème kilikili loboko oyo esanto ya nzambe ezala na bino baproblème wana ezwa basolution ndenge biso tozobelela basolution na problème oyo toza nango na kati ya pareko na congrès totrouve solution donc ingeta na bino topartage totindika ngo na bagroupe et puis bagroupe mosusu bozwi yango botindeli mpe Candido Keke botindeli mpe na bapede na ye wana bango mpe balanda makambo onga na lobi bayebaka vérité eza moko vérité eza moko donc oyo ayebi vérité akende na vérité oyo mpe alinga tika na ogwegelo kwa barwandais akontinue ingeta poko elamo mabota na bino nayebi ke babiloko mosusu mpe na ngai naloba peut-être mosusu ebungi ngai peut-être nabosani mwa moke mais ekoya bavideo ezali tokosonga tokoloba tokobongisa mpo toza na kati ya ndako mabe soki ezali babongisaka na ndako na famille soki elambe ekomisali te basokolaka yango ingeta poko elamu tiao mabota na bino namoni bandeko bozalaki ebele bamama kati bandeko makala ngunza bandeko nguvulu bandeko landu ndeko cherelonga ndeko Antonio vraiment makambo ezalaki ebele tosepeli toyoki oyo babanda kokanisaka ntango mosusu faute eza kote nini na kanisa botala bokanisa bosala baexamen de conscience boyeba mabe eza wapi me makambo nde congrès liloba suka na kotikela bino congrès tokende na congrès biso nyonso ingeta mabota ya bino ciao merci